Bato nde kitoko boye yango ba mama bazapi kupo ya bisha ba mama le falemi kote la deja en tout cas la matana na ta nanu bato matrice mama hey. Okay parce que si bato yango nde to okay dans le 27 avril yango nde te potala nanu po ba nini kupo na biso et mi kote la deja yango te to matatu ta la bato mama yi bato na biso kitoko mama bato Mama, send any botikali. We send the to Masi to Kaki flat. Yeah. Bruxelles, Saint-Denis, vous avez un bateau. Les deux sont nos pilotes, ils ont des lièges, mon petit maraté. Bon, mon bateau, maintenant, tu vas mettre le bosso. Bon,
merci. Na kasi bomoni o misali sensibilisation na likambo munene to zali na ngoba mama. To sala musala kuna papa simo kimbangu. Kiangani to yebe te le 5 déjà bato ezokota na mayi, bato zali bokene le 20 ta ville ba mama, mutu mo bazanga te na kongwa tata mwana pe molimo mo santo. Amen. Bonjour. Mosala oyo na kotisela kibino na lutendele bokomisana suka. Eh bato bokita malembe, bato zano ya sika bokita malembe. Bon, y'a ce bateau. Vous avez un bateau? Bon, vous avez un bateau? Bon, qui t'a malin, mais bateau, ça n'a rien à voir.